babeti mama ali ya bato na mukongo mbeli basemeki Maman Rifa motema prépare hein. Pose attention. Maman minete motema zo préparer quoi. Maman Rifa si mais mama ali ya bakonseyaka o mabe bato ko bande ko lia mobali no sima nde bande ko biso mama boma libala tala lelo yo mama mobali atulaka te mobali aza lokola mbetu soko boyi kolala ye lelo mosusu lobi akoyani kolala mama lia otiki libala na yo sikoyo tala faso nini Koffi Olomide tomboli Sindi Leker Olomide Sindi Leker alambi na Paris mibali badeko ya basi yo balingaka basa bandeko mibali te pona dinyo yo Mama Rifa lelo yo ko bokumisa Sindi maboko yo bale ko betela lia lelo ko betela maboko wana Sindi yango wana semeki ko komisa e camarade te yango wana bandeko nanga basi na zo sabino semeki ba komisa ka e camarade Nzembo bozani de na ondeni oyo pena kalika kino na mutakala mena wakasika otali ata bolamu ali ata boteli bino bala kitoko badidiston lelo bayebani monde ante baba what mais yo ke kosafishe na Sindi mpe wapi na ndaku na yo mama Rifa omemi fardo po vale ke ye wana kangi mopango ti akangi Koffi Olomide adompte Koffi Olomide obotika bakisolo abilo pamba kitoko so mutu aza na ye na posone kitoko boye ya chocolat to ya mwindu akomi mabe pona bino critère ba complexe faut za la ka pembe na bakabelo ya miliai bioza la mechola bêtise Sindi a kitoko Sindi umela na yo za kitoko Koffi alingaka bashia boye bandeko nanga la vraie valeur de la femme c'est la tête. Quand une femme elle a une tête bombée calée costaud gaillard mobali toi landaraye Koffi Olomide avait vu le caractère de Mama Lia na Katia Sindi. Mama makasi ya Mama Lia ya na Katia Sindi les cœurs. batu bayate obanda bango mabe invitation ko la ardoise mais avec divine ba invitation en bois netika kabasali ya mona Joseph tata moboko le grand menuisier ba invitation en carton na ba fololo nango jardin de Dieu invitation ya boy bongo ya mukolo fait tilata mabe maison divine a bosali binote a tcheli binope promotion ngolé ya pamba maison divine bali ngamboka boité. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Kinshasa mboka te salinga iwana wabino. Président Dakalaba obeto muta défendra toujours ba personne vulnérable ba na TikTok na pesi bino mbote belé. Précisément Marian Touma Mitonga petite sœur propre motema Kevin Issa boye bolamu na kati ya page magazine na bino o bolingaka mingi Kinshasa mboka te kuna tolobaka boboliko buka lokutaka sikoteka mboka te Congo Esengo officiel plus télévision toujours fidèle Nebi makama malamu ezali awa lelo boseki bobi mwa so ayengalisa na sepe na ba réaction na bino bozaki tellement ebele bolandi ngai l'autre photo beti analyse ya makambo nzembo je te jure bobi la bobeta oleka sote bomone kuna ba clergy Zeis ba eleka ki balobele makambo ba warrior balobele makambo maître Gims contre Fally Ipupa na mona ba warrior ba sepela ki makasi parce que biso awa to sala ka musala ato moni to yambi mutu boy alobi bon contre des arabiso te bote na arabiso pe rigueur te liberté d'expression mutu nyonso ana liberté ya koloba mais biso ba journaliste pour ça ils analyse moko correct puis intelligent directement to kaina masola biso lelo kaka ndenge bolingaka zasi luona le milieu de la presse congolaise abila ba obete mame matali kolo kuna betango dada poto continuer masolo mususu basemeki batomboki Mama Rifa makambu yo sali makambo sali Mama Rifa obimi traître Mama Rifa basemeki batomboki parce que Koffi Olomide aza yaya baleki ebele pour aza artiste Sindi Leker aza semeki baleki ebele
donc basemeki mpe basepeli te. Mama Rufa ndenge nini yo okoki kokende kotrahir mama Alia, kokende kosala bavideo pakapaka na madame Cindy le cœur olomide na kati ya ndako na yo. Oh Seigneur, bandeko ya basi yo balingaka basi bandeko mibali te fona nini yo Mama Rufa wabinze mwaneze yo Berlive balancele biso nanu video o Cindy le cœur obeta makusa kaka boye pemena Mama Rufa. Mama Rufa kuna kokumise belle sœur. Ah, vous avez songi.com et on se retrouve tout juste après. Motema de moi. Maman Rifa motema. Prépare. Pose attention. Maman Motema zo préparer quoi. Maman Rifa. Motema zo préparer. Mususani exact. Christophe, comment Motema zo préparer. Motema zo préparer hein. À parler. Madame. Motema zo préparer. Motema zo préparer. Qui na botte paiement. À préparer. On a débarqué dans Panama. Et voilà, de retour sur ce plateau. Boboliko, Buka wakutaka sikoteka mboka te. Ngaye, basemeke. Ngaye mobali mbeto hôpital. Soko tiki, ba remplacer mobala tulaka te ya. Mama Rufa kuna pe babi basemeki nzela ya maloko. Et si la rasolote. Ato tche parfum, semeki nzela maloko. Ngai nazomona to nazomona te. Balobi travailleuse ya Koffi Olomide wana madame. Babeti mama Ali ya bato na mukongo mbeli basemeki. Boyebaki makambo nyonso bozalaki kobomba. Mama Ali ya lelo komi vulnérable pona bino. Yesu mtema pasie. Kinshasa mboka te makambo kozanga kate nzambe na ngai. Mikolo Koffi Olomide na kati actualité. Toboya te. Quadra kangi actualité. Affaire auto ebite ici la mkoni. Actualité musuto na ngoko toboye maître Gims Fali poupa mais to comprendre ya Cindy le cœur ndenge zo kine kokanga ko basi batikali kamono kite. Mama Rufa lobi. Faut ezala ngo ya yete. Ali ya ye moko aboma libala. Kasi batu bazui charge nyonso na mapeka bakomo letsa Koffi. Eza la partie nzembo oyo Koffi Olomide yemba ya salo zonga na kodaye soko zongi te okoyoka ndasangwa milelo ataka po atakutu moto ya betaka c'est mais l'amour te alido inamour je t'adore badora Lia. Ah mama Lia na ebite. Kuna kisi njora lobi ye. Soki ba pesi ye mobali de kwa Koffi atazui ba 600 italien te. Akraka Koffi. Kisi njora bi. Wana pe émission nga mona zala na sali ni émission. Alobi ba na akraka Koffi. Abi Koffi Olomide maboko moto Koffi atanga Koffi adu. Mama Lia atiki libala ye moko Mama Rufa lobi. Na kati nzembo oya Alidor eza le loko mo pona mbi nzembo po comprendre nan po songi matamakasi po biso songi awa songi non stop depuis no la madinga la biso songi na vie biso so tokomaka bata ba songi to kotika te ya tika songi mais biso tozo songi to matisa malgré ki kozonga azongi ki songi mais akimi lisusu mengai la ba obet nazo koba awa kaka na kisongi no ya madinga tikela biso mama songi.com biso pe base ba petite songi pe biso yo pe to ye na kanyena misu bo mona misu na ngate pona tonga malamu ba biso batuninga la ba obet poni okanga misu sozo tonga lobi sozo tonga batala mutu te polo ba makambo ebele sozo tala mutu yo kasoni alobi na nzembo na nini Alia e Koffi abi Didi Stone bobisaka mama mère a parlé
atiaka na se alembe seke mère lembe seke mère alia papa bondelaki toyoka pe ndungu masolo mwa ba 35 000 bale bima ya kobondela mama papa bondelaka penda mama pe asona mabokilo na biso akenda mabokilo ata na se atomba yebi ke mwana na ngai alingaka mwasi na nga makasi alingaka mwasi na ye makasi me mama lia bakonseyaka o mabe batoka bande kolia mobali no sima nde bande ko biso mama boma libala tala lelo yo mama mobali atulaka te mobali aza lokola mbetu soko boyi kolala ye lelo mosusu lobi akoyani kolala mama lia otiki libala na yo sikoyo tala faso nini Koffi Olomide tomboli man Cindy Leker Olomide Cindy Leker ana patience taba yebo négligea bambanda te o mbanda wana asata na cheville na ngate mbanda wana akokoma tate nzoka bisika oyo ko remplir te soki mbanda remplir libala ekufi mama lia tokende pai tozonge pai mama poto ezaki koleka mingi mama atoye ko condamner mutu te nga na ko condamner Cindy te na ko condamner Koffi te to ko sala analyse moko claire mobali nyonso na 4h du matin eloko mokonzi etelemaka yaya est-ce que maman zaki ko réfléchir que mumbiri ya 4h du matin na nyabane ko pesa papa parce que telemi journée mobimba mutu ko kitisa mumbiri ezate et ça la rabatesticule pasi toi ba mama to yebi il faut papa luka bisika nini ko déposer mumbiri na ye siko na tawana ma Cindy Leker azala yowana tanga mumbiri pra mumbiri chérie tanga kolambela papa quadra prale makusa papa po kuda semeki kisinjora lobi nini Cindy Leker alambaka kitoko mama Rufa kotoyo a affirmé Cindy Leker kolamba na Paris Cindy Leker alambi na Paris mibali bandeko ya basi yo balingaka basa bandeko mibali te pona dinyo yo enga yo mtema mawa mama Rufa na sima Cindy Leker ma belle-sœur hein? La cuisine en champagne hein? Kuna pe Koffi Olomide otobenge mikolo vie na biso bogar akati coiffure wana ya Fally Ipupa po batu ba même ba warrior ba bité wana ya coiffure avier mais kisinjora lobi te eza coiffure ya nani ya Neymar abeza lango ya Fally te ay ba perruque ya ezala nango partout voilà to kota mso na zone wana te je veux pas de problème mais vie à bogar a zonyo santo penda ke Koffi Olomide zonyi bébé donc inga yo l'amour oh l'amour rambo mama Rufa oza semeki mabe alongwe na ngambo yo na katisi ebale c'est confirmé yonde semeki nga yo alia mawe mama Rufa na ndenga mabete est-ce que penda lia zata na bolamu moko te o asalela yo mama Rufa osa mabe ata kututo oseka to nini mama Rufa po ni ko sa ba video ya boye mungu na pilipili no leki makasi mungu na pilipili no leki makasi tongo na so nzembo je te jure wana za jeton bonima ete Koffi Olomide ye wana kuna na mama Rufa ba obina te mingi baleka awa kasi moteme pona bango eboya bango mingi sko ala sa lopete na za jeune marié bazo yemba bande kona ngai makambo za koyinda kita kuna peto yoka cc songi.com biso totonga atina Paris balobi alia à remettre lettre à divorce tu si kono ba divorce tes ano affirmé na été maman lia divorce te papa Koffi Olomide akendaki ko bondela maman lui ava koma na Paris ana déjà ko bondela ye maman lia boyi abona mutema moko sondage si bimi maman lia boyi ki na mutema moko alors to ba moni Cindy kuna na Koffi ezaki sous surprise bazo bate Koffi Olomide azo jouer na double G
wana ba songi ba radio trottoir na Paris ngana na Kinshasa na tonga kaya na zo pe na boîte ko na pungwe pe na avion te me boîte na komi kuna to tongi na zongi pe kapone la ba information ngana lo ba ka lo kwa prophète maka mama ni ke John lo ba aza problème mutu aza problème ba ya mutata ana problème ya batu ba manipuler bondi mete boka ki mona bo solo atubelaki siko anga pe na oyebisa bino déjà maintenant autre to mona mama Rufa soki penza Koffi Olomide boyani na mama Lia ya solo ça va mais soki ekoleka tokomona ka après un temps akozongi la mama bana ne parce que libala bana ekufa katende balobaka ata nazo répéter ki sinjo to yambaki to solani mo ebele alobaki nini ke libala bana ekufa kate soki Koffi Olomide na mama Lia lelo bazongani mama Rufa place de kozala wapi allez Berlin balancer les biso dans image kuna ya ndeko na biso mobali semek national moko pekaka ya Cindy les cœurs na ya Koffi Olomide asiliki alobi mama Rufa oza ingrate mama Rufa oza mbela minumi bale oza nzela maloko osila ka soloté dans le sens otala tabo la mwali ya tabo teli bino bala kitoko ba Didiston lo ba yeba ni monde entier ba world mais yo ke ko s'afficher na Cindy pe wapi na ndaku na yo mama Rufa o memi fardeau. On se retrouve tout juste après. Mama Rifa, kaka yo wana, obetela Alia maboko, oloba Alia, mwasi andeko nanga Alia, mama mokonzo, olobela Alia nyonso. Estika o batu basambela na nzambe, yo bandaki kosambela Alia po, grâce à Alia, yo bandaki kozambongo pa ndeko na Koffi. Mama Rifa, est-ce que yo bi passe à libala? Mama Rifa, ton nom il s'appelle comment? Mobali non Mama Rifa, comment na nani? Mama Rifa, lelo yo ko kumisa Cindy. Maboko yo bale ko betela Lia, lelo ko betela maboko wana Cindy. Yango wana c'est mec qui ko komisa e camarade. Yango wana bande ko nga basi na zo Sabino, c'est mec qui ba komisa ka e camarade. So ko komisa c'est mec qui camarade na yo. Yeba ki a décevoir yo lobi po azaka na simande ko na Mama Rifa yo ka soniko yo ka soni Mama Rifa est-ce que yo bi passe libala minga kolobezate les images parlent à ma place ngate o sali likambo to ko tonga yo ana Kinshasa mboka te kongo officiel.com toko tonga bino bi poni na che.com pona kisongi.com na suka toko tonga bino awa biso totonga en public en tout cas non c'est pas na ba commentaire na bino ba obozo finganga ba obozo kumisa biso to saka musana biso atoza mso bato batute mais toloba ka connaît une église au milieu du village émission za émission ko seka ko katala ka ba panti ya kolongwa ba stress papa uti kuno beti kayo kayu yakana na Congo sengo officiel plus télévision yakana ko seka na Kinshasa mboka te soko moninga te okomona Berlin okomona nani kuna Clégie kuna okomona Katifola okomona Jansil Wonda to zalaka to sekisaka pena okati pandi ti olembi okei kolala na sengo bande konanga talande mama Rufa bakomi ko sasa yo ya ko sasa ya na ngai babi ba semeki makamabe ba semeki nzela maloko ba semeki baza makama elengite est-ce que mama Lia salelo kwa mabete OK bana basio ya poto bokenaki ko landa va to continuer dossier ya mama Rufa na pour makambo ko lobeze bele bana basio bino bokenaki ko sambwisa l'artiste Koffi Olomide na Cindy les cœurs. Est-ce que beaucoup est français wana? Cindy les cœurs. Elle est une dame de caractère, hein, n'oubliez pas. Koffi Olomide ne s'approche pas auprès de n'importe qui. Yao bomoni de baba kindumba Koffi yebanaka. Koffi Olomide sait choisir. Toyoka basangwa ba fille au Koffi bimana bango et c'est la plupart de filles au bazar qui sont taliées même quand elle part tu sens qu'elle n'est pas zoba. Koffi Olomide azala toujours autour ya baso bazara babenga de dame de fer. Cindy les cœurs a une personnalité na moko boy o agarda banda kala. So otete ba interview na bango azara toujours ko lobaka Koffi Olomide n'est pas n'importe qui hein. Et ça vidéo mo boya à pluriel et bimis et ba uti ko boaka awa
wana meje 30 azalaka ba utokota sika ba Joyce Dienda bazaka na plateau. Toi pas poser Cindy Olomide d'après toi Koffi Olomide n'est pas n'importe qui, c'est un grand artiste. Donc Cindy Lecoeur en fait, elle rêvait déjà Koffi dans sa vie. Pour elle, Koffi Olomide était déjà un grand artiste, était tout pour elle. Donc elle était prête à tout pour la Koffi Olomide. Parce que Zaki a détermination. On sentait un peu chez Meje 30 à Zaki moins kilo, mais c'est l'idée. On continue à le Koffi Olomide n'est pas n'importe qui. Et après il lobo qui n'a pas le lot. Mais il faut ça imaginer. Au Lukango prochainement. Cindy Lecoeur a un silica. Ah puis Koffi Olomide n'est pas n'importe qui, hein. Vous ne connaissez pas Koffi? Vous ne connaissez pas Koffi? Hein? Allez, prenez votre argent. Prenez. Ngayo. Batubotuna. Et le ronini. Koffi Olomide Cindy Lecoeur. Koffi Olomide kabashi bagage njotwel. Koffi Olomide kabashi ya motane. Koffi Olomide kabashi ya boye. Bande konanga. La vraie valeur de la femme, c'est la tête. Quand une femme, elle a une tête bombée, calée, costaud, gaillard, mon bali toi l'andaraye. Koffi Olomide avait vu le caractère de Maman Lia, na Katia Cindy. Maman Katia Maman Lia, il y a Katia Cindy Lecoeur. Quand vous voyez Cindy Lecoeur en train de parler, vous sentez, hein, oh bimi sababilo romo ya Lia, et bima. Koffi Olomide aime de femmes intelligentes. La manière dont Maman Lia a toujours défendu son mari, n'a pas parqué, n'a pas wapi, c'est la manière dont Cindy Lecoeur en salango. Et alors ne condamnez pas Koffi Olomide parce que il était en face d'une femme intelligente et maligne. Si je peux dire maligne, c'est quoi? Mutu oyo aoluka, ba intérêt na yé, na ndenge moko boye. A otala te okuna kuya. S'il faut abuka nzete, yo koya ya mati. Moi Maman Lia koya ya mati. Mutu maile mabende wana. Maman, libala balenge laka. Basi apoto bilo boso fongola minoko. Paka Koffi Olomide. Abimala combien? Oya abimisa te. Maman Lia. Alio ba yemba 13e apôtre. Presque banze monyo so Lia, Cindy yemba na kati. Cindy Lecoeur a posta ba vidéo, bali a presta na babisike belé mais na nzembo Lia pe na kati. Au mona ngote. La fille la savait très bien. Aujourd'hui, je l'appelle la dame. La dame savait très bien qu'est-ce qu'elle cherchait. Elle était en face d'un homme qui était dépaysé. Koffi Olomide, vous pouvez beau dire. Na moi c'est un ndako libala. Ya te kena nazo vivre na banda ko ba parents. Toko nya ko appuyer ma bête. Mais histoire comme dit Cindy Lecoeur Koffi Olomide Maman Lia était à biso. Les hommes baza ba être moi ko insatisfait. Ce qu'on yono roye bananya mobali nini ngala lingi. Maman Cindy Lecoeur et Maman Lia avec tant ozoaka Koffi papa Olomide Zaki na Maman Godé même Manique de John Alobaka. Manique de John Alobaka alobi que ngai na lobelaka Maman Lia mingite mais na kumisaka pona ya Godé pour Maman Lia yiba ya Godé na mabo yiba Koffi na maboko ya mama ya Godé. Tangu Maman Lia yozwaka papa Koffi na maboko ya ma Godé. Oyeba te Koffi Olomide azandumba. Koffi Olomide toujours sollicité par les femmes. Koffi Olomide qui a déjà sango mabe. O abeti sa ba danseuse batonga dirabolin. Koffi Olomide abini sa ba danseuse mitakala. Koffi Olomide alala kana ba danseuse na ye tout ça maman oyebaki. So pena Koffi Zaki demo ngo bota bana na nyonso te alibala. Maman il y a quelque chose. C'est que Maman Lia yo peto lo bapé maman il y a quelque chose. C'est que peut au trouver déjà zone de confort quelque part, yango lingabo divorcer na mopao pour continuer vie nao. Soki penza maman na bolinga ba didistone olinga bo malibala to tikela Cindy. Pourtant bandaki ko yana mo fleurir. Koffi Olomide na respect anda toujours kolongola maman Cindy wana selon l'histoire de Toyo Kaka. A kolongola même ba danseuse, c'est qu'azo respecter oté. Yana nze moment ko Koffi ayemba lobaka. Même ça même tata na bana. Mwana mobali. Kozalaka te lokola nkoi.
Oh soka lieni ya mama kila bato nyonso ba ko mona ki lieni ya mama kila zalaka mimi lokola ngando ata lieni ya mama kila akimi na mai. Cela veut dire quoi? Un homme peut tricher sa femme mais on lingate moi sinamona balo baka sinde bimaka na kofi sinde mais soka liya ye na mo frère sindi azate soka kuti bango wana bako bimisa bato. Sindi a vécu des humiliations cette fille. Elle savait eh ben que moi mon ballon na posa bolingo mama liya ozana kishasa te non lo balo kwa moi si mon bali nyonso na kati ya buto linga toujours abendi moi si na chie na tolo. Oh nanda kwa kofi sirène azalaka boye boye mais ba danseuse ba vanda kuna ndeni parce qu'il y a des gens de baolo bango que bobi loko mama liya kimite tatolo ngwa mama kindo kipo ti olingi musicien obi que musique etambola ya musuna kisi mususu. Maman liya on te respecte, on t'aime beaucoup. Mais aujourd'hui tu vas crisper Cindy les cœurs en oubliant que maman liya tenait ba responsabilité no mente. To pe exemple yangia mama kanda we ranson nana ngwa bi li solo na été na Gisèle to beta masolo mingi ta nana ebite na boyi masumu toto sa bible atoyo kinga la sango mabe ko silikate mon amour et si de jio wana wera bonne la si de jim pata na album wana ezani alerte générale hein ya sele ba mama sele ya wana hein da ina ko bonne le mingi hein. Mais maman si de jim pata moi si kitoko hein. Si les gens pas ta moi c'est kitoko hein ana ba tuna ye aboteli yanga mabana kitoko ba exaucer ba gladi ba nga bana kitoko okapo boma libala alinga ki aboma oui kanda penza akangi bisaka ke poto abaye kishasa bobo matali l'avenir des enfants mobala abondeli azonsi motema si mama meloni balimbisa te mobali okutu yanga makutu paraît-il ki abota na mwasi mususu. Paraît-il qu'il y a bota non moi si ce qui pèse rien solo maman Sylvie m'en pas ta vanda pour y des grands prêtres mère libala yanga grand prêtre mère yoza bolingo grand prêtre mère c'est toi l'amour on a monté mananga na bolingo wana sindia yemba yo ah maman chic est à un quand chic en a un pour n'a que défini grand prêtre mère tala yana moi si monte mon bal adorer que le kakofi jiba yembaka maman mida kosa kofi lo mide na liya na ye maman suko ko be na balcon abi ke maman yebi no nga yebi ba faiblesse nanga mais yonde on ne sona luka bonheur bana maman bana bakoli yaka kisha sovana na mobali mama te yoka mikili ya poto ole bino ba komendie wana mikinji ya poto mama yoka ka poto ne ba komendie ba lubaka sikozo tika papa ko fait le midi na 4h du matin so linga mela kisi a obela nani on pese kisi tension est dérangée nani on prélever papa tension mama uzaki wapi mwana nzambe okei wapi ngonga ya nzambe eza kobeta bisengo oya mokili ekumbelinga mwana nanga zonga ah mama mida mama lia obomi libala mpona sindi le cœur oyoki conseil ya Didi Stone mpo boolobaka Didi Stone nde mutu aencourage mama ne est-ce que Didi Stone abala Didi Stone abi expérience ya libala Didi Stone abi ba melisaka mwana libele na butu na 4h du matin koto opesi papa mumbiri koto ozo melisa bébé kuna papa zozwa mumbiri Didi Stone ayebi yango mama lia est-ce que conseil pene mutu kwa Didi Stone de falo yoka oh esa réponse zozong c'est la skoba semeki national obozo kene ko crisper sindi les cœurs to zonga nanu mama lia à répondre tina ba engagement na ye basi apembe belé bazala trop sur na bango hein maman on dirait je suis la plus belle de la planète hein et aujourd'hui on parle d'autre chose hein sindi les cœurs on appelle moi c'est kitoko hein bobo yango Berlive lancez les bisous dans l'image qu'on a donné bah c'est mec national plein mususu bah comme ça sindi les cœurs
Et on se retrouve tout juste après pour te ça. En tout cas, les Congolais, ils sont ceux qui ont beaucoup de temps, ils ont kabilo te elongine comme déjà mabe. Mais Cindy, elle est kibino, elle est kina ali, elle est kitoko na makasi. Et puis elle est qui est na personnalité. Parce que depuis to yeba yepa kul matope, azala kaka na soukine wana mukuse. Azape mayele, alobaka pe bien. Azape na caractère. Oui, ana caractère. Des preuves avec que wana kangi mo paroti. Akangi kofiolo mida dompte kofiolo mide. Obotika ba solo abdo pamba o kitoko so muto azana na posone kitoko boyi. Ya chocolat to ya mwindu akomi mabe. Pona bino critère ba complexé faut za la ka pembe na ba kabelo amilai ubioza la mechola. Bêtise Cindy a kitoko, Cindy umela na yo, uza kitoko, olobara bien. Ovanda la masina, mais na masina bandako kitoko ezali, na masina bandeko bandeko ba mobutu ba vanda kuna. Oh, botika ba bêtise na bino boa koloba pamba oh Cindy oh soki alia. Alia za kitoko te Cindy aleki. Oh, ngana koloba te. Ngana koloba te, boboliko kote kamboka te. Bukalo kutaka sikote kamboka te boboliko bukalo kutaka sikote kamboka te. Ngana sote kana kamboka te o. Sitoko beta kama solo to mona kana terrain. Bolandi mama oyo. So boke na page ni ya TikTok bokoyo kalobaka ya minene. Ngana zo ki pona s'intéresser ki na o. Sindi le cœur moi kitoko. Pour kataka suki. Lokola na baobet boakati suki. Pour tchaka maquillage te lokola na baobet ache maquillage te. Sindi le cœur pour kati suki ache kabelo te. Aza te noir, yombo moni aza mabe, il fallait cha choko, ache perruque, asali boy. Yombo moi si kitoko. Ya botika comparer ba beauté. Arrêtez de comparer, de faire des comparaisons inutiles et banales. Cindy le cœur, elle est belle à sa manière. Maman Ali est belle à sa manière. Mobalinda sali choix. Mobalinda sali choix. Mobala roko boyo oka parce que olambi biloko pilipili zate nga babetanga on a parlé hein. Olambi biloko pilipili zate oh silika. Oh silika ni abi bake biloko bikende boma libala. Pilipili yo négligé et ko bomelo libala. Depuis wana ngai pilipili zanga raté na mesa o pilipili atalite ke na tumbeli poisson atalite ke na lambi légumes pondu na tutaki na sali feuillage na lambi atali fufu na balole liete mais lui s'est concentré que na pilipili on a tché na mesa te condiment yaya yo kanisi ko boma libala po kufa mobala bando les hommes sont comme de petits enfants, ils sont créés comme ça, ils ont été créés comme ça. Bisone ba mama to a force na bango. Tango ndimi libala mama kena ngoti na suka libala za mokumba mama lia. Est-ce que mon balio a kozwa yo a l'infidélité? L'infidélité de Koffi Olomide bel et bien étalée parce que c'est une personnalité publique hein. Il y a des hommes infidèles plus que Koffi Olomide. Mais toyebi bango te. Berli vaza awa ndumba matriki 00 cameraman na biso ah azaka boga vaza mo ndongi boy mo zolo kwa mundele ta yo mo so olinga mo mbali o okufa foza motema l'homme est comme l'oiseau, si tu lui sers trop il meurt, tu lui laisses il part. Si les gens m'en pas ta fond moi mami depuis ma ramba Gisèle que musika te nana ketchup monte ma dicap la merveille asaka kotika fali poupa mobali ki neka ba voyage nana ketchup amona na kata sa ficha kate nana ketchup na makamna niki menga eka ko bima kididi tanda dada masola niki menge bimi depuis wana bokoma mona fali nana kaka boyena nana nae bakende boîte nana ake voyage nana landi ekuna nana ketchup azaki na concert wana boîte de nuit nana ketchup nandaku na ateli nana mutu na makolo boye azwa fini ki botala ba vidéo wana te nana ketchup ba embet nana lelo na sosoli auti ko emele banzembo awa mais nana ketchup atala bi mais berero no tika ya mo mobile na nga voyage ka yemoko ya berero ifuna coincer père tout zazana mobile na nga ya bomona nana ketchup akoma trop na ba réseaux sociaux akoma ko s'afficher. Comment on casse à la boue et kana mobali na ye. Les hommes artistes, il faut le protéger. Vous les femmes artistes, les femmes des artistes, bon protéger mi bali na bino. Moi c'est artiste, comme artiste. Oza kofi comme kofiette.
Au moins Cindy le cœur. Vous comprendre que confiance na posa moi si mon bébé a accompagné na musala. Kofi Olomide par toi qui ne razana Cindy. Ce qu'on attend na maman li ola li ozo la rambo na fin du mois papa tinde la yo et loko be fait na somba. Tala de maman ba dribbler yo. Ce qu'on faut y anani. Les lots confusion comme ba seme ki oba kumisa ba seme ki oba finga. Maman Rufa eza faute na été. Kofi Olomide toutefois c'est son frère. To ebite ba guerre froide ni ba zena na maman lia. Ngana yo le mo ba seme ki ba rankinier matriki 00. Ba seme ki pa da limbisa ngate o. Otikana na poeta nan. Ah songi.com. Pour aller dans le seme ki bazalara ba rankinière na ba rankinier. Seme ki ko likambu ya 1900. Yaya akoya ko rappeler yo yango. Ako rappeler mon koboro swana. Maintenant qu'est-ce qu'on fait avec les semek? To bebana mais ça la ka mise à jour à bolam. Oye bien déjà mazama mabe ko kumba ka été. Mais yo soko frimer na kwa na yo. Yebaka mukola ko zoka mwasi mususu mta kote lo azate. Bato balwa ke bolingo zalaka mwasi na mobali ngabe na zala conception ana. Mais na soso là parce que qui peut bana part des choses dans ma bala to za na ngba yaya. Boyo kana na basemi ki na bino. So mo mobali soka lingi yo basemi ki là-bas te non pesa li sous conseil wana te. Ta lelo mama Rufa. Confia memina de connaît wapi. Amemi mwasi ne wapi pas de connaître. Mama zate mama Rufa lelo azala ça quoi mamat. Ayambi mwasi na bango. Mususu ana ba guerre froide mo déjà na li et ça kangela de ali tout à profiter bon ça va zela ce qu'on a sous son tema na la so que singa famille ko benga na meko katante parce que mibali to ba linga ba za capable ba abandoner ba famille na bango mais ne pensez pas que ba bossa na ba famille na bango jo bo reçoit na likamo bo so te comme lié akoganga bande konanga les hommes sont comme ça ali atala na ba gloire nyonso ba yembela kai qui pouvait y croire qu'elle est là comme benga maman Maria ba benga Kofi Nzambe Cindy Maria Bekam de moi na banko na mikolo ba benga Jésus aso comme tema pasi comment na lolenge nini couple o epanzani félicitations à toi Cindy le cœur toi na nini yon baksate tant que le barabo berli il faut incruster la ngai ma vidéo à Cindy le cœur na Kofi Olomide na ebi yokota magie wana ezaka matata bon mon bazo prester le lengeni ni pe bazo poster ba photo na bango vous sentez que feeling ezana kati Cindy ayo bimisa Kofi na carapace Kofi Olomide ne s'est jamais affiché avec une femme na cadre ya musique boyende ba s'afficher na Cindy ils se sont maintenant libres moi Karaba la sorcière to ba longola ka epina sima nda komena kitoko nenga komaki kalobi je suis libre ba feuille ozaki kokufa ba feuille ozaki kokufa ba feuille morte ozaki kokufa wana et c'est quoi qui ezongi ya sika de tout monde elongi ya Kofi Olomide nini to koki oloba na conclusion na makambo mama bobatela ba papa libale ya pasi lelo mama li oboyani na Kofi Olomide yebaka mobali okobala ka jour ako rappeler yo makambo moi si wa senga ka divorce ezara pas si mobali musozo en considération ceux qui n'ont pas divorcé tu peux maman ko racheter libala na yo mais ceux qui déjà Kofi Olomide longoli odana motema na ye to lobanini biso to benga ka mama ma Cindy le cœur Olomide mama si mama la biso to kumisa na biso kaka yo longwe maman na carte moni mingi baleka awa kasi moteme boya bangwe mingi baleka awa kasi moteme boya bangwe mama ofingi Cindy le cœur qui ana poids ya mama alia te atanga malonga te mais yoka yonde doctorat na ngai ya kovana na ndako libala je te jure wa batamo mosanda nga ocha munoko songi yana ko sa songi tina ko lemba te to sala songi metote yaka maman étant donné mobile nous respecter yo atozo mona ke mobile on sa wanga na Kofi wanga ni Cindy le cœur na télévision comme pas possible tina bo solo wanga ni
ti ba petine babi te Didio Rabi nga na loba to yo sa son songa Didio Rabi nzo zena mamba solo prince bakali kuna pe yo se confirmé maman na biso bosambo esindi le kiande maman Maria prince bakali pe songi to ekochola te balobi na bitumba banzoko matiti nde yo kaka pasi kofi embango na mitumba ya banzoko matiti nde yo kaka pasi mama ole moto bana tu so na bien ese yan bite so za yango te bo limbisa kasiko na bitumba ya banzoko matiti nde yo kaka pasi eza kofi siko na mito ba Didiston nde ba na pasi Didiston pe kuna sali vidéo batuni ye tangu papa na kuna mama bazo sona ba mama mozo leka kuna qu'est-ce que toi tu fais il y a l'accès ça ba shopping en ba titi dora shipper arrête de shipper donc cela veut dire quoi mama liyo yoka conseil à moi dans un immature mwana oyo akolino na makamba bolingo te Didiston aza mwana muke asa une expérience ata ya vite obolo ba kese moi c'est moi qui ai poussé ma maman ya kolongwa libala wana. Est-ce que maman oka conseil à moi na bongo mingi kolobe zali metant des até berli valingi te na loba to inisko to clôturer Manike de John akangi ba photo na innocent pendant émission ya bosolo na politique. En oubliant que na kati ya émission alobaki ke Azali warrior. En oubliant que alobaki ke ye azalaka warrior. Zoyok. O eza ba photo ngo déjà berlive okozwa ngo awa okocha yango pendant ke biso to koloba. Manike de John akangi ba photo na innocent ba propos atenaki et c'est pelisaki ba warrior te. Prince babi abimisi nzembo ezotala mate. Manike esukolila. Warrior. Wali bizaka photo na ngai. Mwana. Manike apenga mawa manike leli makasi. Skoyo. Voilà la réaction ba warrior par rapport à la Manike de John album maman anezotani ni nze maman anebimi ezotala maté et on se retrouve pour clôturer Berlive Manike yo pendo zandoki ya mama ozanga motema tala mbebo munene lokwa mutu abokechu nyama amunoko lokwa mutaza posa kobota webi yo sila soni amutema mabe mamoyo ozo yape olobake bolimbisanga ba wario boyoka nzembo prince babia yonde ozandoki mama ozandoki avia mwana na yo webe miso utosala papa asango mambu nini oyo lobina munoko na yo si mozo yape ko lelo ozo elongi lokwa mununi elongwa poso ya likisala kinde elongi mabelo kwa mayanga monokolo kwa lisoko ya koba oyo babeke ba wario bolimbisanga boyoka banzembo prince babia yo penda mwana prince babia fwa ina yo poza ndoki ya via mwana na yo keba na ba wario mato epanzani nga ba wario boza ba bêtiseur au moi si nde bozo finga te ba bêtiseur base ba bêtiseuse bande konanga beaucoup finga Manike boendenge nini Manike c'est une très belle dame abima kitoko na make-up na ye na santa ki kati na ye une nouvelle créature et les restes eza ya nzambe mais Manike de John yani loko moko boye tant osali émission na kisi njoro alobi la baobette Manike de John ostinda prince asimba kisi muto matara malembe atika obooster mwana et ya malamu te akena mwana malembe mais soki prince babia lelo ya senginga pardon lokola loba na bosa na ye soka zonga lobike tata mwasi limbisa na olobela mwana nga tapesi infante nsamba likolo na mémoire babia
alobaki yango tala lelo nde Manique de John okomo finga na bobongisa na na famille na matanga ya mwana Kisinjo ya koka Kisinjo omona nite Manique de John tiko kota prince na ba erreur sko lelo Kisinjo moya kota makamwa ni zate poani parce que un homme matanga bomona nite kito côté Manique de John obi alinga ya matanga me ba fan na e ba boy eya bozwa belema wana awaka na Kinshasa mboka te non yé la bino boza ka brancher ou partager ou maximiser nombre ya ba abonnés bo kinde bo partager bo kesu ba abonné ba mata to kende parce que Congo c'est officiel plus télévision ça musala en kitoko le boss Clovis Fimpa je te salue je salue maman Doris Fimpa libala kitoko maman Doris ato yoki na mukongo papa maman batela libala ta l'avenir à bana maman ko sala lokwa maman li ya salité moi satika libala boete maman soki ya mususu maman otika libala c'est que maman obanda déjà ko beta moi mupanzi yango lobi otika la libre au sala vie na yo mais maman talibana misute bazana mikie maman maman linga ka bana na ekoleka c'est ça maman oyo kofia ko zwa ata sindi le cœur aza boboto ndeni on comprendre di distance de kola yo maman maman boete osali mabe mais biso to lobanisi la volonté de Dieu to tombeli libala malamu et l'amour na maman Cindy le cœur Olomide na Kofi Olomide c'est bien confirmé que baza ensemble désormais on parle plus de maman Lia donc je pense que ça analyse moi ya suka otobeta masola maman Lia mais surtout roya ko loba qui peut-être ça na likamo bezo toucher parce que Kofi Olomide respecte toujours maman Lia étant la mère de ses enfants pour libala ya bana ekufa kate quant à moi personne à la barbette to compena na suka mbote mingi na Carlos Ndeke l'albinos noir depuis l'Angola. Nana ba prêtre na nga Berlif tozu ba prêtre na yebiso kala mingi te au pécar. En tout cas pena asko na tanga ba komba ba prêtre na nga na Angola. Non là c'est non pena ke niveau comme musika niveau pene mati Angola zo landa biso comme pas possible ba na Angola la pesi bino mbote. Bondia bontado Bonne noite, nous allons voir là. Bon, tu bandisco à Berlif. Bon, la liste de pierres de mes boss avant de clôturer. Je salue. Oh, Jérémy Mvoama en direct de Dubaï. Moi, n'envoie, mais. Jérémy Mvoama. Oui, tatanet. Yene mon micolore chapeauté makambuto à père dans la minito ana Dubaï Jérémy Mvoama na ebike o lelisa singala sepela Berliv au chotembe Berliv aboya chebo yo ko boya ete Jérémy Mvoama lelisa makambo sepela to sepela Glody Liane Mabi wana prêtre na ndengo sakanate Nabi que mission oye c'est depuis l'Angola. Donc directement na ba boss na ngai na na otangi la bino bango Berliv zu ezo mata loko alikamususu. Les sénateurs Paolo Tudilou et le producteur par excellence, les boss des boss, héritier Watana ba ebi somone ba ebi. Qui c'est njora bien logé abiso donc wana boss. Angola pena ba ebi baby Paolo Tudilou baby est bien donc Paolo Tudilou le sénateur et ça m'a mputo lobate kuna pena mutu moto insister mingi ya te po ye pena to bi déjà que kala mingi te ba biezo ya to kita pena Luanda bana Angola tout bon mona la ba obet kuna to beta ba émission to yamba ba musicien pa kuna to solo la pena makambo ebele ba entrepreneur akuna nyonso bana Angola na yebi ke kala mingi te nazo ya kuna dans les sénateurs Paolo Tudilou a aussi makambo pena na maboko po ekota logement kota vandi sa côté ya occupé ta orchestre mnene bonga vandi ici parce que bonga la ba obet poison bo Berliv olikele la zo ya chepe mbeni a otika caméraman a otika ote papa odie bila ka to kenda Angola. En tout cas donc comme na suka parce que aza mama banga so moi na boaki ote komina ngalo bala ba obet boaka ngai sikope fo bo solo laka po batonga na boka ba solo laka mais bino na habite so yipe bo bando solo la pe bien je sais pas et pour aussi lisana na mutu moko
Igor Toudilou. Igor Toudilou, je te salue. En bel homme. Sotali omoni penda que Dieu créa l'homme à son image et à sa ressemblance. Mingi na maman je dis pirate monter madadou kinzonzi. Wa komisanga mama lopango. Na ka loba pamba te musalo epesanga lopango. Mais il faut kana loba. Na yo pona poso somba na oteka somba na na posa mbongo. Prix amke 15/20 ozanango na pesio. Et pour nous clôturer, na pesi matondo mingi na Berlive, wazaki derrière la caméra. Merci mingi l'équipe Mobimba Congo c'est officiel plus télévision au travail avec Jean Sully Wonda, les millions de la presse congolaise toujours wana comme maraba actualité. Na mututu oyo a publié qui photo bomoni ba affiché, il y a aigle blanc, il y a moi si il y a nani ya Ferrego la ya kala que a Bali boy non, c'est faux. À Balité, et la fille c'est pas elle. Alors botika na ba radio trottoir mo ezanga na ngoti na makambo soloté boya ka FBI nebiso so ato binise bino actualité c'est qu'il y a makambo solo. Babaliko buka lo kutaka sikote ka mboka te tokutani. Batu bayate obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation ko la ardoise. Mais avec divin, invitation en bois. Netika kabasali à mon Joseph Tata Moboko Léaïs. Grand menuisier. Invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bon, moi, mon fait il a ta mabe. Maison divine. À Bossali Binote. À Tcheli Binote promotion. Angolais à Pamba. Maison divine. Badingamboka boité. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.